Bonsoir kaka ndenge ezalaka, bonsoir balandi ya 3 fois w congo ya sika point com. Tolobaki hommage avec King Kester Emeneya, tozwa kaka baplay ya mboka oyo, baplay baolela mpona vie, donc baplay baopesa batémoignage mpona vie King. Donc mpona pour ne pas plus tarder, tokokota na kati, tozwa bango bapesa batémoignage mpona vie King Kester, koleo mwa monene esalema mpona vie King, et tokopesa bainformation na Congo ya sika. Donc sans tarder, kaka ndenge aloba petit nanga Vanessa Kabulu, beta bango dada, match eza bien, Deborah Makingo, petit nanga badoka. Donc tozwa baplay ya mboka basolola mpona hommage avec King Kester. Eric Kingene bisaka otonana tonana kati tonana. Bonjour, quand on est ezalaka bonsoir, ça dépend de là que vous nous suivez. Tolobaki yango, tokolela ve King na monene na ye wana, aza icône de la musique congolaise. L'autre fois bomonaki video ya masa nanga Christian Bela, grand chanteur leki azoyebela, apeselaki bana Stockholm, basepeli, bamonaki aleli ve King. En plus lelo toza na surprise ya makasi ya kolakisa bino bandeko na biso bazalaka na Suède. Baloba tokobenga mboka na mboka na bakonzi na bango. Toyambaki bon bakose présenter, boyeba bango mponga na boyi naloba kombo na bango. Bakose présenter, boyeba naopase micro na nga direct direct, boyeba bango. Na liboko na nga mobali, papa, balandi ya 3 fois w Congo sika bazolanda yo, bana Stoko bazolanda yo, oye kopesa kombo na yo nani, ovandi wapi? Kombo na ngai David Mukrano, bakrane ebele, nafanda na Stoko. Ok, merci. Balandi ya 3 fois w, boyi kombo na ye David Mokrano, donc moto ya bacrane ebele. Tokota na mozindo masolo, toyoka na cadre kaka ya hommage avec King Kester. Na loboko na ngai mpe ya mwasi koto oyo, na passe micro na ngai, papa, se présenter bana ya Kongo ya sika, bana Stoko bazolanda. Non, c'est le prince Gonzalez, tout le monde bayebi. Tout à fait, Gonzalez. Ok, donc toloba nini, le prince Monzale wana, David Mokrano, bolandi bango e baza pressé. David Mokrano oti mosala, le prince Monzale oti mosala mingimingi na Stockholm, bana poto basalaka. Donc tozwi bango na stress, mais en tant que message avec King Kester Emeneya, en tant que icône de la musique congolaise, en tant que star mondiale, baba témoignage vivant oyo bakopesa mpona King Kester Emeneya. Et sans plus tarder, na passe micro nanga rapidement na David Mokrano. David, témoignage vivant nini oza nango ya icône ya musique congolaise oyo akufi lelo na mindele kutu ya Suède baleli King Kester Emeneya? Tozokamwa, tozoluka banzela, baotuna biso, biso noir, est ce que boyebi King Kester? Kamwisi biso, mindele ya solo baleli King. Yo message nini oza nango, témoignage nini oza nango mpona King Kester Emeneya kwa mambo? Message eza ebele. Bon, ali motu moko asala musique makasi, musique ebele. Bon, toya bawa mingi akufaki, bamawa mpenza, koma ya trop, ya trop. Kutu ndeko na ngai mokolo tozalaki le 14, biso ngai naosepela, mais ya frère na ndako ayaki te po talaka King Kester Emeneya akufi. Susaki na motema po ye moto abandi makambo yango, sap na musique. Papa abotinga alingaki King Kester makasi koleka kutu ye moto abenga, abenga moto liboso na ndako, abenga King Kester akufi. Esali so mpasi makasi, donc mwa douleur yana yali. Me ndenge aloba mpe akotisa biloko ebele na kati ya musique na bajatance, ndenge akolobela tu wana na balangila kaka tu kaka ye, esali yango mapasi na motema. Yango tozali no mpasi afuti kabola yango na tu ya monde, tozanga mise monene na Congo quoi. Ah, ere tozolanda batémoignage ya bajeune na mboka oyo, bajeune makambo evanda. David Mokrano prêtre, mais tokota na mozinda masolo na mopanzi nanga, tozwa le prince Monzale apesa témoignage na ye oyo aza nango mpona ya vieux King Kester Emeneya. Fumu le prince Monzale apesa batémoignage na ye, nini aza ngo mpona vieux King, baimage nini aza mpona vieux King Kester Emeneya oyo atikeli kotika biso na mboka Paris. Non, merci beaucoup vraiment parole, parce que omoni King, King aza king of, donc vieux wana asala ya trop, asala ya trop. Biso tokola toyoka musique ya King, donc vieux abeta ya trop. Donc na oregrete kaka vieux akei nano avant po 58 ans eza ebele te, eza ebele te. Donc vieux ake avant, bon, eza nzela ya biso nyonso to, donc biso nyonso tokokufa, tokokende. Donc lelo eza ya ye, lobi kozala ya yo mpe kuna ya nga. Donc témoignage mpona koloba ma vedi eza ebele na batémoignage ya bamusike na ye, bandinzi abeta, bandinzi abeta, bafilmi mpo bachanson ebele oyo nga nayebi. Donc nga mona na na idole na ye, ana idole ya King, mpo idéologie ya sap, idéologie wana euta pa vieux wana. Vieux wana ntango azokobeta, azoyemba, aolata kitoko, epesanga déjà eloko moko boye ya kitoko quoi. Donc c'est ça yango monike no. Ngai vie wana aza motu moko mpo na ngai, nayebi te kua, nayebi te. Donc yango moni na partage mawa wana na famille na ye, na bamasa tout baza na Scandinavie, na bamasa tout baza précisément na Stockholm, place nga na ali. Donc c'est ça, yango moni keno makambo yango mba yango wana quoi. Donc c'est ça. Merci le prince Monzale. Kaka na le prince alobi, mawa eza mingi, tona mawa makasi mpona vieux King Kester Emeneya. Partout, Paris, Suède, Finlande, Belgique, Kinshasa, Brazzaville, bana Mongali babengi ngai, balobi mingimingi basource Mongali eza na Braza, babengi ngai triple B, toleli vieux King, baleli vieux wana ntina Braza na Mongali. Donc bana potopoto baleli vieux King. Donc David, alingaki oprécise biso mwa moke mpona moni toza bacongolais, il faut makambo mosusu koyebaka. David, oza sapeur, tozalaka sapeur te na mboka oyo? Non, soki nalobi sapeur, bato bayebi nga nabandi sape lelo te. Nabandi liboso, moto abandaka sape alaka papa abuti ngai. Moto liboso, papa abuti ngai, grand sapeur, bato bayebi. Ntango papa bazolata, baomota kotala nde papa balata ti nga kana kokola nango mpe nazwi relève, nakomolata. Bana ya Swede, nakenaka bafete, nabandelaka elamba te. Bato bayebi nabandelaka jamais. Donc